Salut la famille, salut libota, mbote mingi bipai nyonso to bozali kolanda. Eza bongo ya bino ndeko ingénieur Ndei Mboma Alvin Apocalypse nyonso pete. Donc tozali wana mpona kosunga baye nyonso tu balingi monde informatique, kasi baza mpe na mwa badifficulté, particulièrement oyo bazwi chance te ya kozala na etunga ya kelesi mpona koyokola koyeba kosala mosala ya maye matali informatique. Mais bobanga te, nyonso pete, ingénieur Ndei Mboma azali wana mpona kosunga bino. C'est parti. Lelo tokolobela maye matali application oyo ezali kosala bamontage photo, oyo babengi bongo na nkombo ya Adobe Photoshop. Application na biso tokosalela ezali Adobe Photoshop CS6. Yango nde programme na biso tokosalela mpona mokolo ya lelo. Boye elamu. Photoshop, double clic gauche.